Tobalanaka mpenza nde mpo tosibanaka, eh, tosibanaka. Kosibana yango te ke osibi no nga kaka, eh, osibi no nga kaka bongo bongo, nga asepeli na nga te, yo osilisi na oyo olembi te. Komisa nga na esika oyo nga nalingaka, eh, naloba mpena bacri wana, naganga bacri wana. Kosiba nga kaka te ke oye kamba moloko na beke na oyoka posa, ozuka likata no okoti na nzoto na nga, eh, nga na olinga na bongo te, pardon. Ntango mobali wa mwasi na ozosimba yo, ayebi soki akomi na posa, sepelisa mama, sepelisa mwasi na yo, aza mwasi na yo. Yo mpe banda osimba mama, papa, eh, osimba mpenza mama ko, ah, Nzambe, ah. Ntango osimba mwasi na yo, aza mwasi na yo, aza mpenza mwasi na yo, aza ya yo, oyo obali obimisela mbongo ebele. Ntango osimba, esimba mama bien, osimba mpena mama ko, ozokarese mama, okarese mama na matoyi, osimba ye na nzoto, osimba kaka mama malembe malembe, banda okarese mama, zwa lulemu na yo, kota na litoyi ya mama. Ezalaka na sentiment moko eloko wana, yo mo omonaka nde miso mwasi no elala, eza ya yo, eh, eza ya yo. Banda ofiba mpena lidesu wana, ntango ofiba yango, ofiba mpe lidesu wana bien, eyo yo mo omona mwasi no akoka te, akoma faible, aloba kaka, aloba, avanda kimia te, alingaka aloba. Donc eloko wana ekomisaka faible, eh? Ntango ofibi lidesu ya mama, ozwi mpena temps ya kofiba yango, eh? Fiba yango mpena ndenge, donc ndenge ekoki, yaya, zwa ta kofiba lidesu ya mama. Ntango ofibi lidesu ya mama, ofibi yango, ofibi fibi lidesu ya mama, ntango osisi ofiba yango, yaya, papa, ntango okotya likata, kokotya likata yango teke lokola basoda mo te, kotya yango mpena avec tendresse, eh? Ntango ekota, fo ekota mpena na tendresse. Bonjour, bonjour, mbote na bandeko balandi oyo bomesana toujours kolanda émission na biso ya Sans Tabou, oyo bomesana toujours kolanda biso na Lolango TV. Mbote, mbote, mpe napesi mbote na bato oyo nyonso balelanga, bafani na nga la princesse d'or. Donc eza su ngai nazongi su lelo na yesu mpona kobetela bino masolo. Donc bozape te, bozala kaka wana mpo boza jamais desi. Donc sepelisa bino kaka nde na mesana kosepelisa bino. Nayebi esika boza, bozomituna lelo na olobela bino nini, namemeli bino nini, me ngai nayebi lisolo na memeli bino. Donc ntango boolanda nga to ntango bootala nga, donc bozape te, bozala vraiment à l'aise, boyoka oyo ngai namemeli bino, mpe na opesa bino kaka bilengi oyo na mesana opesa bino. Lisolo ngai nayelobela lelo, naye kolobela bamama oyo ntango papa azalaka na posa na yo na butu, ntango ekomaka makambo, ntango ekomaka bosibana na papa, basi oyo bazalaka toujours ya kolemba, balingaka kosepelisa mibali na bango te. Bino nde lelo ngai nayelobela. Mpe na bapapa oyo ye azalaka ya kolemba, ntango mama azalaka na posa na ye, papa azalaka ya kolemba. Donc nayelobela lelo, naza de côté. Lelo na ye mpenza nalobela côté moko te, nalobela kaka mama te, nalobela kaka papa te, donc naolobela bamama na bapapa. Nasepeli nabanda nao na bamama. Bon, bamama, bajeune fille, bandeko na nga basi, nalela bino fort, donc nalela bino vraiment makasi. Yo bomona ngai journaliste na bino, nasepelaka makasi kobeta ka mingi sete epa na bino bana basi. Po biso nde motu tosalaka ke libala ezala elengi, biso nde motu tosalaka ke po papa akima biso te, po papa aza na ye mobali. Yo mama nde fo oyeba kosepelisa mobali, nde fo oyeba donc kosala yango bien, fo kolingaka mpena ko bosibana bien na mobali na yo, po papa azalaka ka ya yo, po papa donc akima yo te. Naye kolobela bino mama oyo ye mosusu ovandaka na ndako, ntango osokipaka na bana na yo, ozalaka ya olemba te, ntango osalaka misala ya ndako olembaka te, ntango odresaka table na yo ozalaka ya olemba te. Mais soki papa akomi kaka na posa na yo, ntango alamusi yo kaka, obandi otangele misala nyonso oyo osalaki na moi, naza ya kolemba, na okoka te, naza ya kolemba. Mais ntango yo ozolobaki oza ya kolemba, okoka te, otinda papa ke esala mpa nani, otinda ye kosiba wana ke esiba nde nani, hein? Ata yo moko za na place na nga, yo na ntango onika basani olembaka te, na ntango kosukola bana olembaka te, kaka na ntango kosibana nde olembaka. Namoni soki koyebi elengi ezala na eloko wana te, ndeti nga princesse boye. Ah. Nalemba na nga ata konika ba sani, nalemba na nga ata konika bilamba mais kosibana ah ah nakolemba yango jamais. Nalinga yango makasi, nalinga vraiment nakomisa mobali na nga po mobali na nga azala kaka ya ngai. Mama kolingaka tolembaka kaka tango ekoma na tango eloko wana yo olobaka ke naza ya kolemba cherie nasalaki misala ebele na moi te. Yo moko komisa mobali na yo. Aza mobali na yo mama. Sikoyo ndenge osalaka bongo olobaka ke yo oza ya kolemba. Tango okoyoka ke azui mwasi mosusu libanda alors okoma kobeta mabaku to tango akoya ke asengaka yo suite akipaka yo te. Alors tango obanda kotikala okomi komitungisa na ndaku, mobali na nga asengaka nga lisusu te, mobali na nga asibaka nga lisusu te pua nini? Obosani ke yo nde osalaki po abima libanda. Po yo heure nionso soki aza kaka na posa na yo, yo ozalaka kaka ya kolemba. Kolingaka kozala ya kolemba te. Kolinga ko ceder ballon te. Omoni tango ballon ekomi na maboko na yo, linga pena oyeba kobeta penza po public nionso oyebi eh, otalaka match? Yo moko oyebi na terrain te tango balle ekomaka na maboko ya joueur moko oyo olingaka mingi wana, yo moko oyebi ye tango asimbaka balle bozalaka ndenge nini na ba ndaku? Bokoma kaka kotalele bino nionso kaka miso ekomi epa na ye bokomi otanga kombo na ye bo motive ye kaka eza ndenge moko tango dejà papa asengi yo alobi aza na posa na yo seke balle eza na maboko na yo tango papa alingi bosibana yaya sala yango na motema moko moka nde olambela ye biloko wana na motema moko kande olambela ye fufu na motema moko Olambela ye biloko na motema moko se kosibana eleki ku biloko wana nionso osalaka po wana eza na elengi moko incroyable donc eza na gout moko yaya eleki nionso te yaya yo namoni oyebi gout ya kosibana te oyebi elengi yango te se kokomaka te se komibimisa kozalaka distrait tango bosala yango mikotisa pena zala pena branche zala na kati eloko oyo osala. Yaya koyoka gout ezalaka na eloko wana likata eza gout likata eza elengi likata eleki fufu na gout eh yaya ntango papa ayebi soki aza na mposa bosibana eza te ke lokola oza ya kolemba mso okoloba te osala yango na ndenge moko boye donc olali noka lokola ebembe Otikeli kaka papa nionso ata kutu papa osimba yo papa azo simba simbo na nzoto papa azo simbo donc yo elobeli eloko te yo ovandaki kaka ozo tala kaka boye te eh kamusinga ezala ata nga princesse ah nga ntango baosimba nga bongo nazala branche nga ntango mobali na asimba nga nazala distrait te nalingaka mpe distraction te donc nazalaka vraiment branche Nalingaka tango mobali na ngai osimba ngai nazala concentre. Moko kosimba wana ba partie nioso asimbaka ngai. Nalingaka te nalekisa ata partie moko na distraction. Nalingaka pena namikotisa. Donc tango to asimba nga, aosimba nga na nzoto, tango aosimba simba nga yaya, faut kozala concentre. Hein? Ozalaka pena donc omikotisi pena. Kolingaka te kaka otikelaka papa charge, papa osimba yo yo olali kaka te. Tango papa osimba yo, tango papa aza na posa na yo, mikotisa yo pe koma na posa eloko oyo bosala. Hum? Oyoka nga nde naoloba neti nalobaka mingi na basi po nalela bino fort taka nga mona mwana mwasi se nalingaka bino ya dega nalingaka te mabala na bino ekufa nakolinga te libala no ezala na problème Hein toyaka te pona kobotola bino mibali mais toyaka kaka pona ko expliquer bino okoma kosala yango bien po po gagner libala na yo po libala no ezala bien hein yango toya kotalisaka bino po toyebi nga pe na mua mwasi lokola yo hein tango papa osimba yo wana tango aosimba yo yaya kolinga ozala distrait te mikotisa pe azala na kati eloko bino bosala ya kosibana eza kitoko makasi ezala gout ezalaka kitoko yo moko nde oza na oyebi elengi oyokaka na osibana kosibana ya gout ton papa osimba yo osimba simbo na nzoto ya yo mpe kotika ye te yo mpe banda osimba ye ya bosimbana na papa osimba papa linga kutu ke ata ye mo moto abandaki asengaki yo me linga omotive papa eh linga mpenza omotive ye ntango ye alobi ye abandi osimba yo to akoloba te mibali mosusu balobaka te akobanda kamba mwa abandi osimbo na nzoto ntango ye abandi osimbo bongo kotikele temps te kotika kaka te ke ye asimbaka simbaka yo yo olali no kaka lokola mwana mwa maternel te hmm? Tango papa osimba yo, yo pe banda osimba papa. Bosimbana kaka malembe malembe bosimbana. Papa osimba yo, Yo mpe osimba papa ya bobanda mpenza kose bosala caresse na bien. Donc linga mpenza caresse wana ezala kitoko mpenza, ekomisa mpenza esika oyo olingaka. Kolekisa ata ngonga moko ta caresse eleki gout yaya, caresse ezala kitoko. Ya ntango papa osimba bongo, yo mpe ozosimba kaka papa, papa asimbi yo moto ya mabele. Ya sentiment kaka te ya biso basi moto ezala na mito ya mabele, nayebisaka bino maître frère. Bapapa mpe bayokaka sentiment na mito ya mabele. Ye so asimbi mito ya mabele, yo mpe simba mito ya mabele. Ntango papa omela ya yo, yo kuna ozosimba kaka, ozomotive papa, osimba mito ya mabele ya papa. Eh, sala yango na tendresse. Eh, mito ya mabele na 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 bi tosimba yango na makasi, tosimba yango bandemo te. Ya simba mpenza malembe malembe. Donc ntango ozosimba papa, eh, ozosimba papa, simba papa bien yaya. Aza mobali na yo, aza ya yo. Mona minti wana kolinga kuta ata distraction moko te kotela bino, eh? Telefone, ata telefone kanga. So babengo, babengo sima oyo aza na posa na po osala eleki important koleka nyonso. Ntango osimba papa, obandi osimba papa, simba papa na matoyi, banda osimba papa na matoyi, ozokita, osimba mabele ya papa, ye asimba mabele ya papa pena bien, bambuma wana papa ozofina yango, bambuma na mike wana ozofina yango, ozosala yango pena na tendresse, omeli mwa libele ya papa. Ya ba papa pe sentiment eyaka partout. Biso nyonso toza bato, hein? Obandi omela mabele ya papa yaya. Ntango omela libele ya papa, mela yango mpenza na tendresse, osimbi papa na mito ya mabele, osimbi papa yaya, eh? Ntango osimba papa kita, banda nde kosise sikoyo likata papa, eh? Osise yango, donc sise yango na tendresse, kolinga te mino ezwa yango mpo epesa yango mpasi. Donc sise yango mpenza ko, donc ntango osise yango, sala yango mpenza bien wana yaya. Eh, wana ndeko na nga mwasi. Donc likata papa mpenza ntango osisa yango. Eh, eza micro yaya. Moye nasala yango mpenza nde basala eloko wana eza te. Eh, ozosisa yango, kuna ozosimba, osimba na bambuma papa wana, simba mabindi wana bien eza ya yo. Eh, ntango osimba yango sikoyo, yaya, ntango osimbi, osimbi bongo yaya, ntango ekomi ntango likata ekota na nzoto. Yaya, ntango likata na ekota, kolala pe kaka te ke lokola ebembe. Nde mobali akoti likata na nzoto no, yo olali kaka bando olalaki kaka olali te. Faut kobalola mobali. Eh? Donc faut oyeba pena kosala mosala. Mwasi azalaka ebembe na mbetu te. Faut kobalola penza. Eh? Po eloko wana eleki nyonso na goût, eh? Ntango obaluka pena ya baluka penza. Baluka meme koleka Nina, ata baba Nina alengisaka yaya. Yo baluka pena koleka ye, donc ozo baluka pena na mbetu, donc ah. Eza ata ngai naza na place na yo. Osala yango goût moko. Mais la bite na obotola ya yo. Mais na linga ndi po bando osala yango pena bien okotisa papa. Donc komisa pena papa esika alingaka ntango akei na mosala, ao raisonner ka yo. Yaya baluka pena, obaluki, ntango obaluka bien wana yaya. Baluka kitoko yaya. Eh, na mbetu pena ko, ntango obaluka. Balola mobali na yo penza, po aza ya yo. Ntango obaluka wana, donc obaluka pena kitoko leka ata nina yaya, ozobaluka na mbetu, ozobaluka. So mobali no verse te yaya, nayebi te. Eh, so pena ko abimisi makidi wana te, nayebi te. So ebimi te luko benganga, mais nayebi ebima. Eh, sala ngo pena ya bien wana, donc baluka ya bien. Omonaka papa owumela te mba moko verse. Eh, bino pe ba papa. Na yesu ko pa na bino ba papa. Yo papa, ka nde yo yoka sentiment, ka nde biso ba mama toyoka pe sentiment. So mobali na mwasi na koka nde koloba no te ke papa e, na yoka posa nga te. Nga princesse na loba na mobali na ngai. So na yoki pe posa mobali na nga sibanga. Na bomba te, na yebisa mobali na na poso sibanga. Eh? Tant siko mama akomi déjà na posa na yo, ata lobi te, tant mama osimba yo. Yo tant mama ndio osimba yo, yo mama okomi oloba ke olembi, yo nasalaki mosala makasi na bureau. Eh papa, so mobali ya ndeni. Eh, eloko wana elembisaka te. Eh, ndeti nga pa na nga princesse boye. Tant yo olobi olembi, na nga kokolemba nwana na oyoka ngo te. Nga na kosimbo kaka. Ti okokota pena na bien eloko tosala. Na olinga ko koyoka te koyebisa nga ki o chéri, ti naza boye, nasalaki mosala mingi na bureau, naza ya kolemba. Na olinga eloko wana te. Na olinga ku koyoko te. Na olinga te nga komi na posa. Ntango yo okóma na posa nga asepelisaka obo siko posa na nga pene ekoki na komi na posa mobali na nga asiba nga. Yo mobali na nga oyebisa nga ke olembi osala ye mosala mingi. Na oyoko te. Na olinga oyoko te ata mokie. Donc na osimbo mpenza ti yo mobali okóma mpena na posa papa. Ntango mobali na mwasi na ozosimba yo. Ayebi soki akomi na posa sepelisa mama. Sepelisa mwasi na yo, aza mwasi na yo. Yo mpe banda osimba mama papa. Eh? Osimba mpenza mama ko. Ah Nzambe. Ah. Ntango osimba mwasi na yo, aza mwasi na yo. Aza mpenza mwasi na yo, aza ya yo oyo obala obimisela mbongo ebele. Ntango osimba, esimba mama bien. Osimba pena mama ko ozo caresser mama, o caresser mama na matoyi, osimba ye na nzoto, osimba kaka mama malembe malembe, banda o caresser mama, zwa lulemu na yo. Kota na litoyi ya mama. Ezalaka na sentiment moko eloko wana. Yo mo omonaka nde miso mwasi no elala. Ozwi ka lulemu na yo malembe malembe na litoyi ya mama. Kosala wana brutalité. Mino etuta te. Donc lulemu wana ntango ebima ko, ebima na tendresse. Ntango okoti yango na litoyi ya mama, ah. Ah. Ntango okoti yango, okoti yango mpena na tendresse nyonso. Okoti na lulemu na litoyi ya mama. Ntango okoti na litoyi ya mama, ozosimba mama na nzoto, ozosimba mama, simba mpena mama aza mwasi na yo. Eh? Ntango osimba ye mpenza, kosimba ye ndenge, donc ndenge esengeli mpo aza mwasi na yo. Obalaki ye kaka te mpo alambela yo fufu na ndako. Obalaki ye kaka te mpo asokola bilamba mpo akombola na ndako. Obalaki ye mpe mpo bosibanaka. Mpo kosibana nde yango esalaka ke bobala biso. Mpo soki ezali kaka mpona yango te, soki ezali mpona konika bilamba mpona kokombola ndako, yo moko osala nongo. Eya mosala mpasi te. Tobalanaka mpenza nde mpo tosibanaka. Eh, tosibanaka, kosibana yango te ke osibi no nga kaka, eh, osibi no nga kaka bongo bongo, nga asepeli na nga te. Yo osilisi na oyo olembi te. Komisa nga na esika oyo nga nalingaka. Eh, naloba pena ba cri wana, naganga ba cri wana. Kosiba nga kaka te ke oye kamba mwa lokola na beke na oyoka posa, ozwi ka likata na okoti na nzoto na nga. Eh, nga na olinga na bongo te, pardon. Nga la princesse, nalingaka bongo te. Nga alingaka pena ko ntango mobali na nga osiba nga. Fo banda nano na osimba nga. Osimba nga pena ndenge, donc nakota pena na ebe eloko tosala. Osimbi nga na mabele, osimba nga nzoto mobimba, omeli nga mito ya mabele na nga. Surtout nga penza so mobali amela nga mito ya mabele. Yaya, esika wana nakoma, donc nayebi te. Nakoma na sentiment moko esika nalingaka distraction te. Ntango mobali amela mabele na nga, oyo telefone esoni. Eh, nga na ntango yambo te, yo tobengi nga so oza na posa na yango obenga si. Po taka mobali na nga akomisa nga deja, akoma okoma na ba point moko akomisa nga esika oyo nga nalingaka. Esika oyo nga princesse nalingaka, esika oyo nga nakomaka. To yo mobali no akomisa yo esika oyo okomaka. Po biso sentiment na biso na mabele erataka te. To mobali amelo mito mabele yana pena donc. Amelo ngo pena na ndenge esengeli. Yaya, soki sentiment te nayebi te, soki ozala no mwasi mobali. Na nga princesse boye, nayoka sentiment moko incroyable. Donc nakoma, non, nayebi te ba niveau nakomaka. Donc nakomaka mpenza sensible, donc nazala sensible na mikotisaka na eloko tosala. To mobali no amelo mito mabele, eza sentiment moko kitoko. Papa, kosuka kaka na omela mito mabele te. Eh? Ntango omeli mito mabele ya mama, ozosimba mama, donc simba pena mama. A mwasi no ozosimba ye na nzoto, ozosimba mama. Ntango omeli mito mabele, kita na libolo na biso. Eh? Moni lidesu wana, fiba ngo pena ndenge ekoki. Surtout nga pena so bakomi kotana, nakokaka kokanga sentiment na nga te, nalobaka. Nalobaka, nakokaka te. Nakanga pena nga mobali na nga pena asise nga lidesu wana pena ndenge nga nalingelaka nga princesse. Navanda kimia kabwe. Eh, nakoka na nga te, pardon. Nakoma pena koloba. No, non. Ah, Jesus. Nakomaka na, donc nakoma na sentiment moko. Nabosana nyonso ya mokili. Nabosana kutu ke nazala motu na kati ya mokili. Ntango mobali na nga afiba nga lidesu. Donc afiba nga pena nga princesse nde nalingela. To yo pe mobali na afibo pena lidesu nde yo olingelaka. Eya, fo mibosana te. Place wana obosana kutu kozala na bana eh. Okobosana. Eh? Obosana ozala na bana. To papa azofibo lidesu wana mpenza ndenge olingelaka. Afibi. Afibi lidesu wana mpenza. Yaya. Ah. Sentiment moko ezala na eloko wana. Ya na likata ekomi te, mais okoma deja na sentiment moko. Eh, papa fiba pena lidesu ya mama mpenza ndenge pena mama aloba ndenge alobi ke nga mpe naloba so baofiba nga lidesu ndenge mpe mwasi naloba ti ntango ofibe lidesu wana kofiba yango kaka teke ofiba yango kaka likolo te fiba yango mpena zwa temps zwa temps mpena fiba lidesu ya mama eza ya yo Eh, eza ya yo banda ofiba mpe na lidesu wana ntango ofiba yango ofiba mpe na lidesu wana bien eyo yo moko omona mwasi na okoka te akoma faible aloba kaka aloba avanda kimia te olingaka aloba donc eloko wana ekomisaka faible eh? ntango ofibi lidesu ya mama ozwi mpena temps ya kofiba yango eh? Fiba ngo pena ndenge donc ndenge ekoki yaya zwa ata kofiba lidesu ya mama ntango ofibi lidesu ya mama ofibi yango ofibi fibi lidesu ya mama ntango osisi ofiba yango yaya papa ntango okotya likata kokotya likata yango teke lokola basoda mo te kotya yango mpena avec tendresse eh ntango ekota fo ekota pena na tendresse ntango likata ni ekota papa ntango okoti likata moni mama ntango abaluka wana azobalula yo na mbeto yo mpe balola mama sala ke mwasi no asepela sala mpenza ke mwasi no akóma na bisika oyo alingaka eh linga kokomisa mama eh linga pena mama koma na sentiment po biso basi so sentiment wana eye tokoka kovanda kimia te tolobaka kaka omona ovanda kimia te oloba kaka yo moko oyoka so mwasi na alobi te so osalika nyonso ngai naloba nyonso alobi te nayebi te nandimi mpe te ozanga ata liloba moko oyoka ata oloba ya makasi te mayoka kaka ata oloba maloba te mayoka kaka otia ata oyoka ngo ozanga oyoka eloko wana te eh? ntango mpena ko papa yo mpe mama ntango papa azosala yo mpenza yo mpe lakisa papa ke yo mpe oyebi mosala lakisa ye mpena ke yo mpe oyebi mosala yango donc yo mpe oyebi kosibana mpena bien na mobali donc bosibana bino mibale kolinga kaka te papa siba yo donc mama siba papa papa mpe siba mama donc bosala yango mpena kitoko na ndenge mpena esengeli eh? Taka likata likata ya sentiment likata ezala gout ya eloko wana eh, pardon ngai eloko wana ata nalie fufu mpo nazwa kaka likata mpo nalinga yango makasi nalinga eloko wana makasi koleka ata na biloko ya kolia ya likata ya gout eh. Likata ya sentiment Hmm? Ntango bakoma na baniveau ya lingaka papa mpe komisa mama na baniveau ya lingaka eza kitoko esalaka bien makasi ndeti nga mpena so mobali na nga akomisi nga na niveau nga alingaka nalobaka na ngai ye navandaka kimia te ntango tosibana naoloba naopousse bacri na nga mpenza ko naoloba mpenza mpo mobali na nga akomisaka mpe mobali na nga akomisaka ngai Yaya, sentiment wana ya goût eh. Ya kitoko yaya ntango bosala yango ozala concentré. Eh? J'espère que oyoki nde nalobi na yo. Zala mpenza concentré ntango bosala eloko wana. Eh? Ntango bosiba na papa, kolinga ya distraction te. Papa pesa oyo mama asengi yo. Pesa mama mpo aza mwasi na yo, aza ya yo. Soki yo opesi te okezwa yango mpa nani? To mama soki yo opimela papa okezwa yango mpa nani? Eh? Bon. Boyoki deya nde nalobi na bino. Ngai alingaka mingi koteya bino mpo nalingaka te mabala ekufa. Nalingaka mpena mama to papa to papa aza na mwasi donc bosala yango mpena bosepela bokóma mpena na basentiment. Nayebi ke bolandi ngai donc Ba ba fan na nga tout bolela la princesse d'or ngai yeyo bo s'abonner toujours boloba bobenga na na posa koyoka ba appel na bino wana esalaka nga mwa bien donc boloba bo féliciter ngai ntongo esika oyo nasalaki erreur bo corriger nga donc esalaka nga mpena bien makasi esalaka nga kitoko mpo nayeba mpena kosala mosala na bien nayeba kosepelisa bino donc nayeba mpena ke donc nasala yango mpena ndenge ekoki Donc nasepeli makasi. Napesi su ba mbote kaka na ba fan na nga, napesi bino mbote. Nalela bino makasi. Nga princesse, nalela bino. Mpo so bino boza te, mobulu fort. Donc napesi bino ba mbote. Napesi mbote makasi na equipe technique mobimba. Napesi mbote, napesi mbote na ingénieur na nga Didier. Napesi ye mbote, napesi mbote na bandeko na nga nyonso. Pe sans oublier napesi mbote na mama na nga Nasi. Mwasi ya poil, mwasi ya pembe, mwasi ya mokuse, mwasi ya taille, mwasi akomisaka papa na ba dimension. Napesi yo mbote esika ozali. Ba gros bisous epai ya bino ba fan na nga tout oyo bolela nga la princesse d'or. Bo s'abonner. Bye.